Pona nini la vie pasie mawae, pona nini Congo pasie mawae, pona nini liwa pasie mawae. Loi et Sili, grâce et Sili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, salam salam na yo. Za lokumu ye azokoba kobatela biso et à permettre lisusu tomona ngonga oyo azwa lokumu tokopartage na lombango Hébreu 13 awa toza koappliquer verset lobi rien ne nous séparera de l'amour de Dieu, ni la vie ni la mort ni la profondeur ni les douleurs. Amen. Alors nalingi ko partager loko moko na ngolu ya Christ. Boyeba ke biso to partageaka message na biso ezalaka kaka misato. Verset nyonso tokozwa to révélation nyonso koya toko partager loi, toko partager grâce, pe toko partager vengeance. Mais mettre à terrain est une vengeance. Amen. L'esprit du terrain, vengeance. Hébreu alobini. Awa sikoyo tozo kabola eloko moko ndenge nini mokili ekoki kobika. Ndenge nini mabota ekoki kosala ni kobika. Ndenge nini bato bakoki kobika. Parce que na ndenge to bandili kamuna nzambe tokoli nango bapesi biso mingi phase ya kobikela ya bato comme si ezo wuta na ba surprise moko ba makambo moko étrange na ba makambo moko ba surnaturel, hein? Comme si ce qui est physique eza pena un impact te ya kobikisa. Il faut étrange wana surtout monde ya ba africain kobika na bango il faut ewuta na maye balka besala ba tourbillon esprit moko se bimi wana nde ye kobikisa ba likolo fo ye pasuka par ka ke beti mwana moko abimi likolo wana yeko koya wana badness bako bang oye mwana wana uti wapi auti na mapata wana bato nyonso bako sala nini bako bang. Mais soki oye na ba voix normal oyo nzambe ya bongisa ba voix normale ya nzambe bato bakolinga ngoti. Ça nous sommes avec les noirs. L'homme blanc à comprendre ngona mosika que ba voix ya lobiko ya délivrance ezo ya kana ba voix normale oyo nzambe a plaça ba transformation spirituelle. Ce qui était spirituel devient physique na yangonde banzela ba probike. Donc bato babika na ba voix normale bato baza ko beba pe na ba voix anormale de baza ko beba, c'est-à-dire quoi oyo eza physique wana nzambe akela na yango bato babikela kaka bato wana pe baza physique na yango pe bato bakufela. Il faut bana vengeance bola te loko wana na moto ndele a comprendre phase wana anyata bouton nango lokolo na accélérateur a simba zoken azia ye a comprendre que tokanga maki mingi kana phase spirituelle te spirituel faut bala na kitoko na physique banyati bouton aziye wana zoken azo nyata bouton azo mata. Alors l'homme noir atikali mokila parce que pona ye mobikisi faut koya na mapata défenseur na ye faut abima na se ya mai ou bien na kati ya volcan pour abimi. Amen. Or na temps ya vengeance quand on parle de Dieu, quand on parle de l'esprit tout cette puissant elingi koloba que l'esprit et les créatures et former Dieu. Wana bana vengeance. Amen.
Donc quand on te pose la question, Dieu c'est qui? Le bas, Dieu c'est tout. Hein? C'est tout. C'est l'esprit créateur et les créatures. Ça forme qui? Dieu. L'ensemble de tout ce qui est spirituel et physique. Nous sommes formés. Parce que yenda boti nyons. Amen. Yende tata ya nyons, mama ya nyons. L'esprit autobéit tout cette puissance. Donc ensemble na ya michok, na ya banzete, na ya mai, na ya ba papillon, na ya ba cancrela, na ya ba fourmi, na ya ba oiseau, na ya ba angelou, tout. Les a formé nan Dieu, l'esprit. Alors, comme l'esprit n'a pas créature naïe, l'esprit et le physique, ce qui forme Dieu, alors ce qui vient de Dieu, et zana Dieu nakati. Ce qui fait que nous étions azali ko biki sa moto, mai azali ko beto la moto, moto azali ko chauffer moto. Donc, ce qui botali, oh, nalingaka moto te, mais nous autres na yo, pour fonctionner, faut moto salami. Et ngai nalingaka malili te, nous autres. Donc, le monde spirituel avait tout calculé. Bilo qu'on a fait dans nous autres moto. Moto ele kanate malili pesa la nini ele kanate température ezala yakobongisa. Donc moi nazobota ma déjà na température normale makila na ye, donc bien calculé dans nous mai bien calculé dans nous mai ko le kanate. Amen, hein? Alors c'est pourquoi ce monde spirituel à chaque espace et à temps azali sikoyo kotinda balisu na ye lolemo na ye, c'est Dieu la créateur aotinda ba prophète na ye pona kopesa ba discipline ya tango sur tous les plans, akotinda mutu scientifiquement, spirituellement, politiquement pona ko élever bino. Alors ce qui atindi bato na ye pour votre faveur et que bino bo comprendre bato wana te bosaleli politique ya mopaya. Politique ya mopaya ezanini ye a vivre yo kufa, ya distraire yo ya azala nango. C'est pourquoi bokomona les politiciens ya Afrique mateo na bango motema na bango fondation na bango ezalaka na Europe na Amérique, mais na ba o ya bango moko na ba prophète na bango moko bazata na confiance te. Or politique ya mopaya ezali bongisa ya ye pertibe bino ye azwa bino boken. Politique ya mopaya basa na politique wa. Est-ce que bino bosi bomona ba pasteur américain basangani basali marche bake pa ya ba président na bango ke ba congolais ndenge baza na baza ba chrétien basambela kanzambe lokola biso, alors biso tozokende il faut bosser quelque chose na minute. Donc dans une semaine au biso ba pasteur ya Amérique to tomboki ya Angleterre to tomboki, en tout cas faut bosser quelque chose. Bosi ba mona pour nanine, il y a des raisons. C'est pour cela je vous avais dit une fois, tout enfant de Dieu, il faut azala un homme spirituel soit attaché à un esprit spirituel. Et chaque bateau, il faut bazalana nous na confiance, il y a le lenge nzambe abimeli bango. Amen. Même écriture est allée awa. La Bible révélée en Israël. Et panzani mokil mobim. Ce qui t'ose écriture, to ke nangongolo ngolo te. Amen. Te. To timola to luka wapi biso wapi esika na biso to ko appliquer nini to ko salela nini loi ya Moïse tina na ye ezalaki nini grâce tina na ye ezalaki nini metant siko to komi est-ce que to ko tambola ka lolenge ya loi ya Moïse ka lolenge ya ngolu nde bongo. Amen. Na loi ya Moïse Android ezalaki te, Bible ezali na kati Android te, ezali na lolenge nango ezalaki na kati ya loi ya Moïse, bazali na communication ya bango
oyo eza pe lelo eza pe ka communication mais que c'est na biso bazali na ba réalité oyo ya bango oyo lelo pe peut-être tango wana babando bunda na ba flèche tango mosusu na mabanga mais biso lelo ezali penza poison na kati ya balle batie bazobeta bout portant bandeko. Donc alors ce n'est plus que pour Bobika il faut prophète out en Israël, ce n'est plus que pour Bobika il faut juif de baya non juif baza pe wana basala politique bakoza pe na kati ya bateau banyokola Congo. Si quand on entend parler des juifs bazomona peuple de Dieu à 100%, non, ba juif occultiste bazali magicien bazali ba voleur bazali d'ailleurs n'époque ya Yesu ba juif balongi na Barabas atikala assassin atikala. Si quel ba juif wana bazali les peuples de Dieu, peuple de Dieu. Quel Dieu peuple de Dieu? Peuple de Dieu c'est celui qui reçoit l'Esprit Saint, hein, comme son Seigneur et son Sauveur, qui marche dans la condition en Zambie. Partout, il faut nous peuple de Dieu, bah Dieu. Si vous avez peuple, comme ça, peuple de Dieu, bon, vous avez peuple de qui? Peuple de qui? Amen. Biso bana vengeance, biso des peuples de Dieu. Biso. Donc, on va maintenant mon Yuda bande sanga que biso des peuples de Dieu. Biso des Nzambe aponaki, bino Nzambe aponaki binote. Ah, bazolo bake Nzambe opona mutu utalibuma mama na yi. Nzambe so aponaki lelo oyeba ya aponaki utalibuma mama na yi. Ote aponaki ba Yuda binote. Ah. Ba Yuda ni. Amen. Verset batanga ngo bien. Na Genèse, na Nzambe azokel. Boke alobia bandeko kela Israël. Oh. Parce que comprendre le langage ba Paul te. Ba comprendre en côté que apona qui les siens l'ont refusé d'ake kuna na bapa. Ba comprendre le langage te. Mais ba zonga na Genèse. Tango azokela mabele ezala. Balobi ya jakela na mabele Israël sima abande okela mabele mosusu. Akela ina bazamba na mabanga Israël sima mabanga ya Congo. Tala place tozoken. Amen, amen. C'est-à-dire que les gens doivent avoir le courage. Ya kondima ba kota na nzela ya sika. Ba mela mai ya sika. Ba yoka liloba ya nini ya sika. Tant Moïse aye nzela ya kala ezali lokolo Egypte. Ayeli Israël nzela ya sika. Ba kota nzela ya sika ba bimi. Tant Christ aye nzela ya kala ezalaki loi ya Moïse. Il faut bakota na nzela ya Christ. Tant vengeance aye le reste tira li banzela ya kala bakota na message ya vengeance. Message à vengeance, confiance d'abord na lolenge Nzambe abimeli bino. Hein? Ata bini gramazana yena Osborne, na Renard Bonke, et le côté. Mais nazali na confiance pe na Nzambe oyo na yebi na kuta na ye, na Nzambe azoloba pe na mboka na ngai, naza na confiance na batalan oyo pe Nzambe asopa wapi na mboka na ngai. Dieu est juste. Amen. Alors, bandeko, il faut à la fière Yakobeta Katolo que tu es une bénédiction pour les gens. Ngai papa Charles, je suis une bénédiction pour nos moutunions de Nazalia. Je suis envoyé de Dieu. Oyo akoyoka message nangai, akoyambango, akondima yango, Nzambe nangai akobatela yako pambola. Oyo akoboya ngai aboyi protection. Oyoki oya kobundisa ngai aluki bitumba na ye moko. Donc aluki malédiction wana mutako sabango. Abraham alobi je bénirai celui qui te bénira. Wana na mukanaje ya Genèse 12. Nako pambola yo nako lakela oya kosala ni akolakela yo. Ici c'est automatique. Je suis une bénédiction pour quiconque a obéir, a se soumettre. Mais celui qui a confine, a kokos, a kobam, a kobax, même si cet homme présente ses faiblesses physiques, Nzambe a kobeta motoan. Amen. Alors, Nazan Hébreu 17,
C'est qu'on a zolinga que yo peut yo kango zolanangai. Yo pose à la sûr que tu es une bénédiction pour les autres. Amen. Celui qui te bénira sera béni. Celui qui te combattra, l'esprit peut combattre. C'est automatique. C'est la loi de Dieu. Bande bandelti nasuka. Mwana mwasi nzambe ya pamboli muto modiri azan. Mwana mwasi nzambe ya modiri ata bosansi be église balongole na malédiction e kolongwate. Elle ira en enfer. Mobali wana a en enfer. Pourquoi? Parce que il faut okende na ngambo ya mokeli. Ne t'oppose pas na nzambe na yo. Ne t'oppose pas na l'instrument de Dieu. Et ça le colosa na malaria, ozobo ya kisa malaria. Oswani na kisa malaria. Malaria ne ko sila ndengeni. Ubi oswani na nzeto basala ka kisa malaria. Nzeto wana ko yepsa kisi wana ntuka ndengo zokendao. Na nzoto ya Nicodème komeka kosala befete. Tala Nicodème to swana ki. Tala zwaki mbeli akati ngai. Tala bwakela nga soyi. Batu bayebaka te. Amen. Okomona mutu akia fingi musali na nzambo afingi église na fingi mosala na ye. Alobi ayope pasteur. Ato sambeli pona ngate ko sala nini? Ba pasteur baza ebele. Est-ce que ye ayebi schéma ya monde spirituel? Oyo fingi pasteur. Wana okia cha lobok pasteur. Lobok wana ko sala fait? Ezali pona ndambo lokoso ya biso ba pasteur. Oyo nous avons besoin que l'église est tombée comme un bateau. Mais le pasteur va l'ande la gâter. Vie à moi. Amen. Au commun à quelqu'un, un frère, une sœur, a dit que baby sakuna, baby si, à quelqu'un dans l'église, kuna, bazuye, babando pese, ce qui nini, oh, comme servante. Servante. Au lieu ya koyep sa moto ndenge makomi ya grâce elobi ke soki oza na problème na moto zonga na offrande na yo kendo bongo zonga na offrande na yo moto ye atiko boma mwana na ye kuna atiko boma ye kuna asenge bolimbisite ake kuna na église eloko te mekola ma pasteur moko ma pasteur wana a divorcé na mobali mobali ya ma pasteur wana oyo ba divorçaki mobali azali na problème te ma pasteur wana ke fongo l'église côté église à Saint-Michel a fongo l'église a comme une prophétesse côté a bomi libala ayebite ke ndako libala pe za l'église siko mwasi mosusu pe abomi pe libala akene église à ma pasteur wana pese mobali na église mutu moko azosamena ma pasteur wana yebisi alobi ma pasteur mwana mwasi oyo azali femme mariée ma pasteur wana alobi nga na boma libala ekosala nini apesi ye mobali nsima kopesa ye mobali kaka na kati ya losambo bango basalaka mwana mwasi wana abeli akoyi na kati ya losambo batongoli bamemi na hôpital akufi. Amen. Wana église. Nokokuta pe bapate kuna. Ba fanatique ya ma pasteur, ya ma prophétesse, bazolanda ye. Bandeko il faut miyeba que na nzambe tu deviens source ya solution ya vie pour na bato mosusu. Ndenge nga naza kimia pona mitema bato. Naza na te ya kamutu malamu nazawa so ina lobi pe na peso esengo ya koseka okoseka so seka kato kange longi banda 1800 soki na lobi nazo peso ba parole oseka elongi nyonso efungama okoseka soki pe olobi ke o ngai nazo bundisa yo na lobi pe na memo na bitum okolapa c'est pourquoi nalinga mingi bitumba te. Amen. Soki moto azobundisanga bitumba nalinga na kima mpo nayebi makasi naza nango bandeko naza na force ya kosakana te bozomona
Christ azoyebisa bapharisien azoyebisa Pierre alizongisa epée wana lizongisanga so nalobi na invoke légion ya mapinga ya lola bakita bato oyo bakosima ngai te. Nous sommes très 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 puissants et forts. Loba amen. Amen. Boyoki, c'est pourquoi toi na dimension il y a un esprit tout cette puissant. On va comprendre. Wana kombo nindi sus. Toi na dimension wana. Yango moni to nakati ya album na biso, album ya vengeance, légitime défense. Toyembi esprit tout cette puissant. Yozali longa na ngaye. Les grands défenseurs. Les grands sauveurs nde totambola kanga. Bande ko mokilo biso tozali bato basala ka lolendo ko kanga mana nzambe po miso bo moto na bango eza ko kufa moye ba mona ezate. Moye ba mona degré ya mosoto na bitumbeza na mokili ezate. Mais il y a des gens qui sont protégés kaka po avandi nase. Il y a makolo ya pasteur. Awa mota kutuna mais est-ce que ba pasteur je ne parle pas de ba pasteur qui sindo qui je parle d'un serviteur élu de qui? De Dieu. Amen. Amen. Ko kabwanate na un homme de Dieu sans que yoka mongongo nza. Ko sala ngoti. Ko kabwanate na plaisir ya yoka mongongo ya nani? Ya nzambe lokola ngai quand on a bimi mon âme loue l'éternel ya frère Patrice na yoka voix na senga bilembo na mona bilembo nyonso ko s'accomplir na bima pour na servir l'esprit tout cette puissant pour un Congo tout puissant na même abat na dimension liko ko tambola na plaisir te na mokili na sentiment ya mokili. Soki nzamba lobi na yo kabwana na moningo yo kabwana na yo po nzamba zomona 2 ans après lika moningo na osala nzambe obozomo. Amen. Na bo mutu na biso ko cousin moninga na oh chéri na ngai mais soki nzamba lobi chéri oyo te tika kolanda ba immeuble te kolanda ki député na yete sala nini tika po nzamba zomona 2 ans après. Bandeko Hébreu alobini 17 mutu nyonso na mokili aza ya okangama na ye te. Ananias na Safira yo okangama na bango. Oh papa leki na nga Ananias, papa leki na nga Safira, makulutu Safira yo okangama na ye. Makulutu Safira tikalaka kopesa conseil ya malamu te. Makulutu Safira. Nous sommes les instruments de la vie et de la paix. Au kangami nango ozui vie, ozui paix. So ozui angote yo moko mita. Na bonde la pona yo bikate. Pona ni. So ki te mita la yo moko. Parce que nzamba poni biso pona yango. Pona yango. 17 ya. Hébreu 13 17. Otanga te bozo wumelan so qu'il faut mbele pour solliciter. Obéissez à vos conducteurs. Boto sabakambi na bino Et ayez pour eux de la déférence. bozala na bango lolenge moko ya malamu ya komikitisa ya kimia Car ils veillent sur vos âmes. pamba te babatelaka milimo na bino Comme devant en rendre compte. mpo nzambe akotunaka bango mokolo Il en soit ainsi. ezala bongo Afin qu'ils le fassent avec joie. mpo basala yango na esengo Et non en gémissant. me basala yango te na koyimayima Ce qui ne vous serait d'aucun avantage. ekozala na avantage na bino te. Amen. Amen. Bandeko mwana mobali moko na mwasi moko komone Ananias moko Safira basepeli baapôtre bakamba bango bakomi tozwa ke bateyaki bango bozala na obéissance bozala pe na bakambi na bino na komikitisa botuka bango te ekozala avantage na bino te te. Ananias ayebisi mwasi na ye Pierre lelo biso fo totuka ye fo azwa estomac
Pierre wana muyibi ya udimi yo franc wana nanyasa zepsa mwasi na lelo fa sentir biso ye wana ke ateki bilanga zio bon asali ndenge alingaki aboyi kotosa la loi aye pan akitisi akanisaki Pierre aza lokoso lokola papa pasteur ya lelo na Congo milimo bakufa bango bazwa mbongo baluka succès baluka ba plein Pierre abatu te Pierre ami ya évangile ya molimo mosantu boya te akote ya évangile boya te akotambola na kobanga nani nzambe baye bakitisi bakanisaki Pierre akozala na esengo ya pasteur soki apesi enveloppe akangi yo na loboko boye abandi yo barema barakoshita kubala Pierre alobi bokitisa yango kuna bakitisi atali bango alobi Ananias ebandi boni bobanda kotuka likambo na nzambe na ngonga oyo ntango boya kosala ve yawo nani atindaki bino biloko yango oyo ozokosa nespe eza ya bino ozokosa na nani mpo na nini na monoko na yo bosembo na verite eza te nzambe ya Pierre aboyi na kobenga ye apôtre pa pasteur nzambe ya Pierre eza bongo nakanisaki ye kosuka wana okotisi na nzambe na kati na bandai soki ezali bongo tika nzambe aépargne yo soki eza bongo te tika vengeance esala nini eyamba yo vengeance ebandi te na grâce mwana mobali akwei mpo na nini atuki Pierre bato mosusu baloba alongwa kuna pasteur yo nde nzambe bayebisanga mpe makambo wana atika yo nde nzambe natunye bandaka loyebaka teke nazalaka nzambe bandaka loyebaka te mutu wana tunanga yo nde nzambe akei 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois 6 mois akuta na makambo bazebise zonga kuna mutu wana ofingaki yo nde nzambe aye papa limbisa ngai netani limbisa ngai osalaki nini opo nafingaki yo naloba yo nde nzambe anga nzambe te bon nga na kolimbisa lisusu ndenge nini belela nzambe. Les gens n'ont jamais compris les choses. Amen. Amen. Les gens ne comprennent absolument rien. Ndi yango moni na Congo politique ya Congo ba pasteur azote alobi ba konjo nzambe moto akolongola bango eza biso te boyo kama te awana boko longa ndenge nzambe moto ya chaki bango akolongola bango biso te akasi nzambe chaki bango po ni kasi bobo kenene election nzambe moto chaki bango bandeko moto na nzela ya moto nde ba pambola ka moto na nzela moto balakelaka moto oyoki bato na nzambe molimo esi elongwe bakota na shema mpe na sheme ya vengeance bayoka bosembo na bosolo bandeko bobatela bainstrument ya nzambe bobatela bango basi ya bapaster soki oyebi ke mobali no aza ya nzambe batela ye so yebi ke mwasi no aza nzambe batela ye so yebi ke bana na yo boti nzambe alobela likamba aza ya nzambe batela bango soki peuple bosentir ke moto oyo nzambe atindi abikisa biso bobatela ye que font les Congolais? Congolais babatelaka aventurier, Congolais babatelaka escroc, bato bakosa bango na kochela bino poto a courant autant Congolais wa baza sima na ye bato bakosa bango mais oyo akoyela ye na bosembo bosolo Congolais wana ennemi ya Congolais bokobika ndenge ni. Amen. Mais mondeli akozwa amon que joueur aza na rendement so ito tie une équipe zoma ata batie 100 millions de dollars équipe sombi po ba yebi ke bako récupérer eloko wana na bakupe bakozwa bako récupérer mbo mondeli sebi moto a démontrer biso ke akosa la avion moko avion wana koza la kana Amérique mais beti masasi kuna ti na mutu ya président moko na Afrique ngam
Américain moto na bakotia mbongo il faut asala ka avion ou moto asali robot wana ko kende ye moko abundi kuna asilisi makambo aye kozonga ata lisasi ezwi yete Américain kotia mbongo po Américain wana asala robot wana les Congolais soki bazwi sauveur bandi utiliser bandi batele poison amen bokobika ndenge conseil batela tala papa Charles bozomona batela ye sala nini batela ye mokolo moko mambo kilo na nga apeli makasi liwa ezomona na kabo bakebenga ba pasteur d'église na bango baye ba bondeli mabo kilo maladie elekani ayoki voix ezoloba na ye ke benga bokilo na yo aza mosala nzambe nini le prophète chez soi non abenga ye abengi mwana na ye boya kotala ngai totelemi toketala ye siliwati nazwika loboko na tie likolo ya motu na bando yemba guéris-moi Jésus au secours Jésus na oyemba ye kuna azotoka masuza nazoyemba nzambe na lo nasilisi nzembo wana naye kokota na nzembo oyo il s'est élevé à travers le monde les noms des dictateurs nzoko badictateur bazalaka et les noms des rois na tuti il s'est élevé à travers le monde les noms des maladies incurables siko naye kozwa maladie comme malaria qui donne la mort, maladie comme typhoïde qui donne la mort, maladie comme la fièvre, grippe, naïkokota maladie comme la sorcellerie familiale, nanyati gam, mutu otoka, tana silisi amen nye, mabo kilo, ayoki bien. Mkolona ndimiki mwana na ngai abala musali ya nzambe amen mais nul n'est prophète chez soi mais ba congolais bolinga biso bana vengeance bolinga biso toza ba instrument ya temps une bénédiction pour le Congo tozo bunda bitumba o miso bongo boyebaki baluki biso na liwana balolenge nyonso nzambe obatela biso Congo fo esala nini ekangola to bunda na banganga bauta bipai na bipai baokota na mboka awa bato baoyeba te to bunda makasi armée ya vengeance obunda makasi 2018 ekosila boye te si 2018 toyebisaki bino ezali phase éliminatoire 2010 phase éliminatoire bandeko donc bomoni même likelele so atimoli trou na ye atimoli ake atiki trou ake liboso azwi mabele akangi bokotimola boye bokomi wana ekangana boluka esuki nzoka aza kuna donc nkolo atie point apointe ndenge batasudi bapointaka mpo basudelo nkolo apointe donc kisi nyonso baosala esimba te donc anje nyonso donc lolenge nyonso baosala maso oza na esimba te mabele ekomi moto amen Kongo ekomi ngai mino ezosala nini eswa toza bana ya nzambe bo batela biso bopesa biso esengo olia kotuka ngai
pesanga mwa miliki nasala ni na meli olie ya kotuka ngai sekisanga ata console ngai ata nazwa kaka temps ya kokanisa malamu sur ce Congo sur les âmes ata olie ya kotuka ngai amen olie ya kotuka ngai L'autre abimina mwasi ne bazoken Zamba lebi na l'autre yebisa mwasi botala simate alebi madame ko tala simata watozoken sima ko mekate nzamba pesi ya ye mobe bana na ngai botala simate se baloba na ki hébreu se tu woresha balobi botala simate mama bango wana mobali yeyo liboso bazoken bana balobi biso tokotosa mongongo ya nani ya papa mwasi alobi alongwa kuna yende moto nzambe alobelaka natala nsima te nani akela nsima eza nzambe te natala nsima te moto sheri oyo tobanda osola na ye atikalaki na Sodome wana azoganga moto etumba ye natala ye te ndenge azokufa wa kaka position asalaki atikali Lot akenda te bana bakenda te batala nsima te mais ezali difficile uki cria moi nakufi otala te na bolingo tozala nango simbango koluka mais Lot alobi j'obéis à la voix ya loi tamba ke bakoti nde babalaki batali baomona dessin ya mutu amen toza na baprofete bakesambelela libanga wana mwasi wana asala nini azonga mutu soki nzambe abeti po mutu atukaki evre na ye basali na ye bapa pasteur na baprofete na banganga ta basangani libanga wana mwa ezonga mutu amen tala folie ya mokili ondele asali bapupe oyebi pupe bikeko ya basi donc tokokoma moma moko comme ndele mpe ere moko bazala na mwa bozoba donc kolinga lisu mwasi te ozwi ekeko basali ekeko simbi eboye oyoki neti mutu me mutu te lokola me ye te yango biso toloba te ke Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur biso toloba Jésus Christ le Seigneur et Sauveur comparaison wa te basali bikeko wana lokola makambo nyonso na bikeko wana moto awuti ka mosala aye ale azwi ekeko wana akomishe mwasi na ye ate ezala akokokana na moto ekeko wana akobota akomelisa mwana nzambe aleki alo biso bana na ye tosali mpe nini toleki wana folie ya mokili mokomona mpe ekozala na bato babenga bakretien na bamboka wana bakosomba bikeko wana bakomisi bango basi na bango ekeko soki atelemi boye osi ososola teke ekeko okokende koyamba ye mbango ke moto basali ya mwindo basali ya ndombe basali ya chokola basali ya pembe basali ya modele na modele ya munene mukuse munene mulai mokili wana misala ya nini ya mokili nde boyokaka ke nzambe abeti bato batalaka nsima bokokuta na bapa pasteur akokende kobima na ekeko wana barecommandation spirituelle bameso bakokota ekeko wana kaka fo obima na ye bekeko wana ekomi idolatrie amen donc ekokoma sikoyo na monde spirituel malamu kutu obima na moto mpe obima na ekeko oyo akobima na ekeko te atali nsima te amen atali nsima mais eza na bana nzambe bakobima na bikeko wana c'est comme ça que balobi batiraka kanda ya nzambe kati na bato amen nkolo apambola bino zala instrument ya nzambe eloko nyonso eza ya nzambe batela yango contribue ekende liboso kotuka yango te kotuka yango kotuka yango te kosambwisa bonzambe te konyokola bonzambe te
ba oyo banyokola bonzambe nzamba épargne bango te. Nzamba épargne bango te. Amen. Zala na côté ya makambo nzambe lokola femme Rahab ndumba ya mokili. Metango ayoki ke wana likambo na nzambe wana bato na nzambe Rahab alobi te bokosimba bato na nzambe te, bokosimba bango te, bobomba na wana ndako na ngo. Mais le jour ya malheur bato wana babikisa ye. Amen. Musunami alobi te okoleka te okolala bavandi baosolo. Mwasi ya mobile ya musunami tayaki teke yangai mwasi yo kaka na ndako kaka bozaka na pa prophète Élisée yango bosolo la kanini osalela nzambe zwa mukolo ya bat. Amen. Boyoka mobile ya Ana aye Ana yo kaka nyonso na église tous les jours kaka na église Zoa, asale la sacrificateur Eli, Zoa. Patouana baye bagi nzambe. Amen. Eh. Mais est-ce que tu le dis que pas pasteur, bokanga bandimi, banda 0 ti lobi na tongo, bokanga bango. Bake no lambate? Non. Mais ko tungisa te mwana na yo oya soluka elongi na nzambe. Po ya yozana catholique yolingi ye peka zana catholique ce qui nzamba akutana ya bimisi bo landa nan makamini na zolo bo pesa ka conseil moi attention lelo mokile baby attention na banzele internet attention na l'église attention. Amen. Batele loko nzamba ezana biloko musu nzamba pesa ngo bato mbala mibalite na ibisa ka batke soki bakatyo suki ya moto boye ba pinisa kala mwana mwati soki ozi chéri ma jolie. Ba papa ba okato nini? Suki. Baba ndo kata loboko. Pona nini? Loboko yobima lisute. Ezana ba problème osusu ko komela yo solution pesa. Mais ezana ba problème osusu ato luki solution yo yeti. Po nzamba si apesa ki yo. Olukeli yango ba formule eyepete eza loboko eza lokolo. Ba ko sala lo ya kopal. Eko kokano original te. Ba sala lo ya kopal. Mabala kopal pe ezala. Misala ya kopal pe ezala. Vi ya kopal pe ezala. Yoko bike ko wana basali wana basi yako ya kopal. Akotombola loboko te asimba yo. Jamais. Yo moko omibomi yaza kuna te. Ekeko. Oya zana matoyo yako yoka sala ni. Na bonde la pona bino. Les bons, les vrais dieux, la parole qui a créé toutes choses et tout esprit, esprit vivant, toute cette puissance, notre assurance, notre espoir, notre défenseur, notre sauveur, merci. Otiki biso esika mokote, ozana biso zotambola na biso, ozokitela biso mawa, ngolu, bolingo, pe bonzambe na yo, pe ozali ko bundela biso na esprit pe armé na yo ya vengeance. Merci pour cette parole. Et sengona ba oyo bako batela bonzambe, bako batela esprit créateur de cette puissance, bako tosa ye, bako batela ba tindami na ye, pe bako batela evre na ye. Tika bato wana, ba batelama, ba longa, ba pambolama. Otindaki liloba ebiki saki. Tika ba o bako yoka biso, bako ndima message na yo, po bazali ya yo, nkolo na nkembo visite bango, okangola bango bikisa bango. Ba oyo pe Satana amesana ko salela bango pona ko tuka biso, ko finga biso, ko bundisa biso, mawana yo kaka, pe mokano na yo, e yeba na kosokipe na bango. Maloba oyo pe sa bomoy na mitema ya bana na nzambe, e pesa esengo na bao babungisa ki esengo, e pesa kimia na bao babungisa ki kimia, e pesa bozwi na bao bazanga ki bozwi, makasi na bao bazanga makasi, pe e pesa kobika na ba oyo bakufaki. Na pamboli bana na nzambe, na pamboli bana ya vengeance, pe maloba oyo e kangola Congo, e talisa Congo pe ba Congolais, ke na kati ya mboka oyo baponami na yo bazali. Esprit pe armé, ya vengeance, défendre cause na biso. Au nom de la foi de l'esprit vivant tout cette puissant, amen. Amen. C'est comme on collègue à l'ayo malam.
nde apambola bino dimanche na 7h tokozala awa po na kobondela nzambe na biso pe kozwa programme ya semaine jusqu'à ce que tokozwa programme ya matanga. Nzambe apambola bino. Ô esprit tout sept puissant, maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant. Ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Congo. Eza te ke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki ya boma ye te. Oh, la vie passée mawa oh, la vie passée mawa. Oh, Congo passé mawa oh, Congo passé mawa. Oh, liwa passé mawa oh, liwa passé mawa. Ona nini yango Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre père et de notre ignorance. Nzambe apesa mutu makoki pe ba capacité nyonso ya kobimisa bato na boumu, mais bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh voilà, ba maman ba télé. Oh, nziam tat, kalkan nziam. Tosali nini pasi mawa toyibi nini pasi mawa. Tolala wapi pasi mawa tokende wapi pasi mawa. Oh, kona nini la vie pasi mawa kona nini Congo pasi mawa kona nini liwa pasi mawa kona nini la vie pasi mawa kona nini Congo pasi mawa kona nini liwa pasi mawa. Loi esili, grâce esili, et comme étant il y a vengeance. Oh vengeance, salam sala na yo. Oh kende église pasi mawa na politique pasi mawa na Kinshasa pasi mawa ubele tondi pasi mawa. Oh il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh oh, liwa pasi mawa oh, liwa pasi mawa. Papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Oh papa kei pasi mawa mama kei pasi mawa. Pona nini yango mai na miso ya bana na Nzambe ekomaka poison na kanya banguna.
Bana ya vengeance. Système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya koswana te, ya koluka ba raison. Oh biso ba chrétien, biso église noire, biso ba musulman. Ah ezana moment ya kobondela Congo, Congo dénominateur commun. Oh, merci, gloire. Oh esprit, tout c'est puissant. Okendero papa si Ozonga na Afrika mpasi ye mawa, na Amerika mpasi ye mawa, na Asia mpasi ye mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée ya vengeance éliminer bango. Tout puissant yé pour na Congo tout puissant. Pasi oh ezo changer. Pasi kende na camp ya ba mercenaire. Kangola mboka mpasi mawa. Oezatan kangola bana ya vengeance. David liboso na Goliath bala mpasi mawa. Akenda iteka kana maloba oboyi ko bala mpasi mawa. Mais akenda kina maloba pe na libanga ya Goliath apoya. Bana na Nzambe mama baleli mpasi ba changer ndenga ko bunda bitumba na bango. Papa baleli mpasi mawa. Andimi baleli mpasi mawa. Ona nini yango? Ona nini la vie mpasi mawa. Ona nini Congo mpasi mawa. Ona nini Lyon mpasi mawa. Ona nini la vie mpasi mawa. Ona nini Congo mpasi mawa. Ona nini Lyon mpasi mawa.